C'est un hébreu. Il n'a pas étudié, mais il a le Saint-Esprit. Comme tu le vois là, il a la capacité d'interpréter les sons. Parce qu'il était fourmi. Quand vous grimace en prison, il n'avait pas échangé avec Potiphar. Ni avec ses frères. Il va vous trahir. Vous verrez. Moi que vous voyez là, je m'assieds avec les grands de ce monde. Si nous voulons que 2020 soit réellement une année de réussite, selon la vision de Dieu, qu'est-ce que nous devons faire? Mais en réalité, tu as Dieu est Dieu. Il a la capacité d'orienter et de faire réussir à quiconque s'inspire de lui. Cela s'ajoute aussi à Matthieu 28. Allez, faites de toutes les nations mes disciples. Enseignez-les. C'est-à-dire quelque part, nous devons revenir. Comme quand les missionnaires sont venus pour nous coloniser, ils nous enseignaient la religion, l'hygiène, l'économie, le savoir-faire, le savoir-vivre. Tout ça a été inclus dans le message des missionnaires. Et aujourd'hui, quand on fait ressortir du message, ne fût-ce qu'un seul volet, prospérité. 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 Sans base, cette prospérité ne servira à rien. Pour ceux qui sont ensemble avec nous, ouvrons tous la Bible. Nous allons nous inspirer par les proverbes. Alors, Proverbe chapitre 30. Proverbe 30, 24 à 28. Proverbe chapitre 30, le verset 24e jusqu'au 28e. Et je lis au nom puissant de notre Seigneur et Sauveur Jésus-Christ. Amen. Il y a sur la terre 4 animaux petits. Et cependant des plus sages. Recommence s'il vous plaît. Il y a sur la terre 4 animaux petits. Ok. Et cependant des plus sages. Le plus sage, ok. Les fournis, peuple sans force. Ok. Prépare en été leur nourriture. Virgule. Les Damas, peuple sans puissance. Place leur demeure dans les rochers. Ok. Les sauterelles n'ont point de roi. Ok. Et elles sortent toutes par division. Le lézard saisit avec les mains et se trouve dans le palais des rois. Amen. Amen. Njembala mukanda wa sumuino ishapita mukumya satu influence mukumya bijina mwina yi bokwemana mukumya bijina mwanda mukulu njembala nanko mujina jafu mu Yesu. Amen. Kuje bintu binayi bikase habuloba kadi bikala ni menshi ku bintu byonso bijini menshi akula bipa bibi hein loba malam kuje bintu binayi bikase habuloba kadi bikala ni menshi ku bintu byonso bijini menshi ketunkenene ntuntu tukesabe kaji tudutula mabya kuje byatu chikondu chaluye bukola ni senshi kayela ni bukola kayini yense mwamba wayu wakulala mumbwebwe mpasu kayela ni mfumu kadi bonso bwayi ituyendano mu mulongo musoji bari mwaku kwatane chanza kadi wowo ujubwele munsubu ya banfumu. Amen. Amen.
David a dit, j'ai des jeunes, j'ai vieilli. Je n'ai pas vu un justin abandonné, ni son fils mendiant son pain. Quelle puissance dans ce nom de Jésus. David a dit, je te jeune, je vieux. David a dit, je te jeune, je vieilli. Moi je n'ai pas vu un justin abandonné, ni son fils mendiant son pain. Quelle puissance dans ce nom de Jésus. Quelle puissance, quelle puissance. Jésus, tu es bon. Seigneur, tu es le bon de paix. Alléluia, tu es bon. Me bénit l'Éternel, car il est dit de louanger. Ma bouche célèbre l'Éternel, car il est dit de louanger. Ma bouche bénit l'Éternel. Voilà que Dieu va devant les hommes. Vente. Devant les hommes. Des petits animaux. La Bible souligne que sont les plus petits, mais plus sages. Alors, quel sera ton choix? Entre être plus grand, sans sagesse, mais être plus petit, mais plus sage. Tu seras de quel côté? Quand tu parles de la sagesse, c'est-à-dire la profondeur, la création, la possession, la domination. Parce que quand il a créé l'homme, il a donné l'instruction dominer et assajuster la terre. Dans la
aujourd'hui, fais un effort de me comprendre, de me suivre. Après avoir suivi, faites un effort en 2020 de marcher eu égard à ce que je vais te dire. Chigash, pour tous les théologiens et les pasteurs savent que c'est à l'époque de Salomon que le royaume d'Israël est devenu plus riche, plus fort, plus résistant, et le monde entier a couru pour voir Israël. Même la reine de Saba a fait le déplacement pour aller voir Salomon. Pourquoi? Parce que Salomon a été à l'école du Créateur. C'est-à-dire, je l'avais fait grâce pour faire entrer en Salomon ces petites, l'exemple de ces petits 4 animaux. Chigash, quand il est nous savons la bateau va choquer la banane. Kasi lelo kokuta bato balingi kozala bato minene. Badi begeni mpantambwa. Ba komi benga bankosi. Ndu bala 29 kende kotanga tukumi bale na libwa. Nukushiba mbebo ntambwa. Okoyoko bazolo bapona nkosi. Mbale ni 30. Otanga na kushiba mbebo ntambwa. Okoyoko bazolo bapona nkosi. Mbani il y en a 3 qui sont belles, une belle allure. Et 4 ont une belle démarche. Les lions, les rois des animaux, ne reculant pas devant que ça soit. Les chevals, tout équipés, ou les boucs. Et les boucs, et le roi qui a personne qui ne le résiste. Mais pour les lions, c'est l'orgueil qui les pousse à poser des actes de la folie. Je vous ai toujours dit ici que j'ai toujours demandé à Dieu de ne pas être grand, mais d'être géant. Parce que la grandeur, tu peux l'obtenir par tes relations, par mensonge, par hypocrisie. Mais devenir géant, là il n'y a que le Créateur. Si c'était l'effort personnel, donc tu as Sanga. Mais qualité revenons à notre saut des moutons. Les fourmis. Chigash. Manifestez-vous non s'il vous plaît. Merci beaucoup. Il faut regarder parce que dans la télévision qui m'a fourmi tout. Le moindre de tout qui ne puisse pas exister, mais doté d'une intelligence extraordinaire. C'est la politique des fourmis, c'est la sagesse des fourmis qui a permis à Joseph de devenir intendant en Égypte. C'était la sagesse des fourmis. Dieu avait inspiré Joseph de la sagesse des fourmis pour lui dire que fils, Dieu a ces messieurs que il y aura la sécheresse. Tout comme il y a abondance, qu'il sache aussi qu'il y aura sécheresse. Alors pour compenser la sécheresse, si tu as ces messieurs que il doit préparer la sécheresse dans l'abondance. La politique, la sagesse des fourmis. C'est ça qui manque à beaucoup de jeunes aujourd'hui. À beaucoup d'entrepreneurs, à beaucoup de patrons. Cette sagesse leur manque. Dans
le bénéfice, alors bénéfice, non, vous servez un Dieu de saison. C'est un Dieu de saison. Chez nous, il y a la saison de pluie, c'est de sécheresse. Outre-mer, il y a l'été, l'hiver, printemps et automne. Dieu t'a promis que de grâce, Zambie du $1,000. Quoi nous les machines? Tu vas consommer tout. Oui, consommer. Tout produit nous pousse. Ningiselanga ye. Utuweza na kwa? Osala kabongo. Mwenye mshelesi. Ningiselanga ye. Utuweza na kwa? Osala kabongo. À l'école de la sagesse, les gens ne savent pas profiter de la grâce de Dieu. Les gens ne savent pas profiter du moment que Dieu leur a donné. Comme exemple, est-ce que Mwene Boulochi pourquoi? Parce que l'énergie du soleil dégagée. Je disais, si le plan astral, écoutez-moi bien, le soleil dégage une énergie terrible ne peut pas résister. Ne peut pas résister. Ça c'est humain. C'est sans contredit. Pendant la lune, l'une doit avantager dédoublement, éclosion, puissance infernale. Les ont tendance à mieux évoluer en pleine nuit. Parce que le temps est favorable. Simba ye na lobana ye kobanga sikoyo oyebele kozokatisa lobana ye makasi babu nyimbala enduka ebele bapengwi babu nyimba nyemba ebele bakim bayebisa nini zambi wapangi zamba koki mwabeu kochena zambi to est-ce que wewe toloba yo uduma kuna bintu okokolona bi mumusufwani na elanga. Pourquoi? Pona nini? Sana mutu juma mushuto okuta moto akati bilanga na elanga abandi kolona. C'est la folie. Wanezali boma. C'est la même chose que Dieu vous apprend. Ezali nzambe kolakisa yo comprenez kolobana yo regarde une mèche soki oza na bwani 2020 politique okankelena politique a fourmi a inspiré inspiré oyeba matukosi kolonyo kakele favorable kuchana cheto malamu na tolo na kakele bénéfice kozala na matukosi to kolonyo kakele tranquille matukosi to kolonyo kakele matukosi kakele ditala na mikolo ujenzi zabikola bisalis wow te pozwa makoki ni moyen na makohale mali makola ni hano dikenga ngene makuta oyeba kolonga tujini bene
kuitabushaka ilelo tozana bandimi nini lelo mbajaji mara bakwata baya makambo babajika bampana wanza bandi koluka elongi na nzambe mwambi wanyambila nzambi omokambi na ngai yebisa nzambe afuile lusa alimbisanga mpingana kumpana kwenda lineza mwambi njiji shifa mujuna za yesu iyo shimu bayenga to hawambi afo wabani jukuna obandi kolona injila zela. Mais qu'est-ce qui est le contraire? Et que vous dites malaba, vous tombez une vache, vous tombez une bière, vous avez un pigeon, vous avez quoi c'est là? Vous tombez le temps. Et ce qui vous encourage, c'est qui vous encourage. C'est un Dieu de l'ordre. C'est un Dieu de principe. Kakweza walu msekuweto. Kakweza walu wajijito. Kakweza walu manikuruto. Zambi neza walu wewa wabweji mujiba je. Okoti na tango na ye. C'est pourquoi on l'appelle maître de temps et de circonstances. Dieu a travaillé dans le temps, avec le temps, pour toi et pour moi. C'est pourquoi dans son livre on écrit au premier jour Dieu créa. Ce n'est pas vide. Ce n'est pas vide. Que mes chers amis. Que mes chers amis. Que mes chers amis. Kamunu boga mwabeu. Nasina tunabino. Tetu bika na mushu. Soki tozana elang. Tetu ni masang shamanene. Tozana mayanga ni monen. Tumo kwa baba prophète ni. Tokokolo bana basakol. Lomba yinsandu bamvula kadokani. Bobonde la pombule no kate. Nanda munaishi. Boya nolanga. Nanda munaishi. Boya nolanga. Ndiko keni. Nazotuna. Tetu mo mushu. Soki tozana elang. Tumo kwa baba prophète ni. Tokokolo bana basakol. Lomba yinsandu bobonde la bamvula kadokani. Pombule no kate. Bwachinga. Pona ni. Hadi bika mushu. Soki olamuki ne la. Umone kulu kufika kukungula. Omoni likolo yinde zonguluma. Udimo kwa mwana jukumbia. Okoko mema parapluie. Bwachinga. Pona ni. Wano bina sukulu kufika. Weto yebe ata likolo yi. Chuko tu chamfula. Eza ele kwa mbula te. Revenons au Nouveau Testament. Tozonga na kondima. Yesu ndio bila batuni. Et ça c'est que vous êtes. Tozangi mayele. Nutangile kulu. Nobani mvula na nok. Mvula ulok. Mbule nok. Nutangile kulu. Munya mukole. Munya mukole. Mwachini. Mwakusomba niza. Kono mwakomye bikozo kusoma zaidi mwachi. Oko sosola bile kwa nzambe te pona nini? Mwabireni. Yebiselanga yete. Dieu est là, il est le même. Nzambe azali azandenge moko. La sagesse des fourmis. Bwanya ya ba fourmi. Udiwa bali kusenka nyama kakese ku nyama yonse. Alobie nyama moke na ba nyama nyonse. Lufa ndimo kukambula. Mo pepe koko mema ya. Kukeleko. Kajikambula lufa bali nokuse. Anuwe munshi. Kaka sokyo. Lubi munshi mato. Mama tanu pasha. Njumanya muaba. Ujiso sujari. Oyo lidusu. Ninya kabwele. Nakokende. Mama na mchiso. Kasoki na koti na lidusu. Na foto. Nakokupa. Wala kia kuja. Da chikote tulolwa. Mkaji muntu wa. Siliko zala kuna. Nashamu ministère. Ata na lotom. Nashamu jibaka. Ata na libali. Nashamu jimu wabianza. Ata na moza. Les Français disent. L'unique passé. Mikolo eleka. Prépare aussi. L'unique à venir. Mokolo ya lobi. Ela Yesu alléluia. Pesa Yesu alléluia. Ela Yesu alléluia. Pesa Yesu alléluia. Ela Yesu alléluia. Pesa Yesu alléluia. Yesu. Mwana yisabe jutu longa shebolu bwa stratégie. Botala nzamba kola kisabiso likambo ya stratégie. Bolu bwa réserve. Likambo ya kobomba. Bolu bwa malu alokolo kumpana. Pona makambo ko ya liboso. Pierre jutu ambele bishi. Petelo lobi na bisoni. L'agneau de Dieu. Mwana na mpate na nzamba. A été immolé. Baboma ye. Bien avant. Liboso. La fondation. Kokela ma. Complètement. Boba kisa. Complètement. Boba kisa. Bwena kwamba chini. Elingi kolobani. Sabi kujajula kumone ni. Zamba mbona kani. Muntu ngafukeo. Poto na keni. Kene bumema to. Azalo kola. Muntu. Muntu flexible. Aza flexible. Muntu. Na kuluka. Akoko. Muntu. Na tombo kene. Katika tombo kene. Ningeze chini. Na kozala nini. Je vous pose la question. Nazo tunabino. Mungu gele. Tunaye. Kajuwewe. Kasi yo. Mungu kajuwewe. Tunaye kasi yo. Beaucoup de jeunes gens. Ebele ya bilenga. Bakabe regretter. Bakomi koyo kamau. Parce qu'ils ont eu. Ils ont eu. Baizouak. La grâce. Ngolu. Qui n'ont pas géré. Oyo. Basalela kima. Bien aimé. Molinga. La grâce c'est pour tout le monde. Ngolu za pona bato.
La grâce est gérable. Ngolu balengelaka yango. Zongela. Ngolu balengelaka yango. Vous qui mouchez de grâce bien pato. Soki olengeli ngolu malamu te. Uju mat. Ekokweya. Munukse quoi? Ningisa yi. Mbenga sa weba. Ngolu na yo wa. Mulam. Batela ya. Mulam to. Soki bateli te. Uju kumat. Ekokweya yo. La grâce est gérable. Ngolu balengelaka yango. Et je cause avec les jeunes. Makolo makona zalaki kosolola na bilenge. Toi, pourquoi tu n'as pas étudié? Yo pona nino yekoli te. Oh, je n'avais personne pour payer les Minerval. Oh, nazalaki na moto te kofutelanga kelasi. Toi, pourquoi? Yo pona ni. Comment tu as étudié? Ndenge dino long. J'avais quelqu'un qui payait le Minerval. Nazalaki na moto aza kofutelanga kelasi. Et toi? Kasi yo. Moi, papa. Nga papa. J'ai souffert. Na nyokwan. Moi, ngai. En première année CO. Première année CO. Mon père est décédé. Tata nanga kufa. Et moi et mes deux frères. Ngai na bandeko nanga mibale. Chaque soir. Pokwa nyonso. Tukasa sa mabwa. Tokeko kata mabanga. Tupana. Toteki. Chilolo. Na pokwa. Tuyamukalas. Tokekela. Mutokalon. Ndenge toyekolaki. Reprenez. Na lobi zongel. Papa. Alobi papa. Même manji musa sa maboko njila. Ngai na pasola mabanga na nzela. Wudi tukapana. Na tongo toteki. Toma imuniji. Sokoli na midi. Tuyamukalas. Tokekela. Tumbuka mukalas. Tuyaku carrière. Tukaye maboto. Soli mabanga. Tupana. Et c'est ça comment nous avons réussi notre vie. Yango nde lolenge tolonga kibomo. Je les ai appelés tous. Na bengi bango nyonso. Même nene bonsu. Na lobi bino nyonso. Wewa. Yo. Uji te faya wewa. Ozali goyigoyi yo. Même le wewa mwambi uji mulonga bishi. Yo yebisa ye oyekoli ndenge ni. Wa kula tongo tula. Alobi asilisi. Au deux amakayeno. Oyo wana vimbisi ma. Même regarde ta vie maintenant. Na lobi tala bomo ina yo. Wewa. Na bomo ya. Et vous wewa. Oyo azali. Kaje wa kitamaji kenu tujimwa. Oyo ndima kipase. Wa kapata esprit wa mujimu tujimwa. Azuaka molima. Wa kitamaji esprit wa soumission tujimwa. Azuaka molima. Wa kama no kuse. Amonaki. Ujine responsabilité. Même vous qui sababu kubashi. Pas kwenye banyaba. Ni bakenga bikoni. Wakaja nzesha. Voilà qu'aujourd'hui il est quelqu'un. Kajuwe wataire toni pinjewo. Mujimu politique wa chanta chono. Ozana politique ya loboko kotanga. Politique mwa baneser. Politique ne beneser. Je l'ai dit tout le monde le pinjewo. Bili kolole lo. Mu 2020. 2020. We mwambulisha ngani. Yo mosungia bat. Wambulisha muntu. Osunga mo. Ujumono no kusema. Oyo moniete. Une nécessité. Azali na ntina. Bien le boulot du pota. Eye koko mama sek. C'est moi le terme. Bolimbi sanga yelobe. Bien le boulot du pota. Komi ma sek. Des jeunes garçons. Bilenge mi ba. Des jeunes filles. Bilenge ba. Avec intelligence. Avec force. Ils ne font rien. Ils sont là. Vous dites le quoi pas. Vous faites ce chemin. Vous faites $10. Mais là vous l'avez dit. Avec un nom bêtise. Vous savez cultiver quel type d'église. Okoko mi salingomba ya ndenge nini. Makambo wan a une conséquence. C'est l'hypocrisie. Pas du tout le coup du pindier. Comment résister? Nous devons se faire quoi voir. Nous devons courir les massicouji. Nous subir les bateaux malou. Nous devons quoi bon. Comme on a yaya. Arrête pour figu. C'est quelle politique? Wana politique nini? Paul Karabanda ni Sainte Seine. Soki how can bada ni kusensen joli yake lam wa mushana malo bwena tikali na makambo wa samba mwe benese takane bato akozala na yo samba mwe benese mukupesha menshi mukupesha makanda mukupesha ganza bibiji makasa biji kwa wewa weza mujimu musutenir beba mujimu wazabi ni fami weba alipota na yo je n'aimerais plus ça moi nako tikala tekatinanga wakakelena po fourmi takupita kumbeshi ele kayo na bwanya zambi mukwanza nasi samba saliongo ujisonga kashi oza elenge mwa ujisonga alo oza elenge mwa kama bamukusema sababu hivi mama na pusa pembeni njimpa na bitu azoteka vya m'accompagner yaka kozala kama bamukusema sababu hivi njimpa na bitu vya m'accompagner kwani mwana ngasa auto komona ngoluwa makutao mongo wa alokuno mahali ekomya kwa akupa chanson kashi waweza voyage nikali miti ok mala attendez zela tout ce que tu fais là tu es en train de s'aimer ozolona tu es en train de s'aimer ozali kati na kolone normal mela masanga normal mela masanga conséquence mabaku uduchimbaka okobeba chibiji
ya mibale kusama sama obandi kobela kama bakusama sama nuno kumanyanza nzambi wa chikondo kela ndi benefike to azana litomba te comment Dieu peut te donner l'intelligence ndenge nini nzambe akokopesa yo mayele kukulisha muntu okoyemele mufami we akomisio moto akolika na libota kozala ngasa mokesi alakisio ngoluma wewe udevelope ngasa ngo yo lakisa ngoluma yakumpala kende libota kuja baluma kuja bakashi bapata mucho kuikisha wishi mwana wewe wewe utumona ngasa wanzambi awo yo moni ngolu na nzambe wewe kutomboka ne ya yo kotomboka nango bakaji babela bakomi kopesa to chenu voto ozo yoka te wambela tutu beni olobi na tata na yo papa keda na makambo na yo wana papa wa manya ni malodo ambawo nous sommes à Kinshasa tozana kisasa les enfants ont leurs droits bana bazana makoki na ba donc bana bo empêcher tu comptes même pour les Nations Unies na akoluka kaka soki nzamba komi pesi na ile kona koma na Nations Unies ngene bene Nations Unies ko noguse na tuna bato na Nations Unies ete il y a les droits de l'enfant ezana makoki ya bana mais les droits des parents kasi makoki ya babote yuapi utuko kwa ezalaka les juristes ba juriste aidez-moi bosunganga est-ce qu'il y a les droits des parents makoki ya babote ezalaka il y en a ezalaka mais comment cette injustice kasi boni kozanga bwanya boy il y a le droit de l'enfant ezana makoki ya bana mais il n'y a pas les droits kasi ezana makoki te des parents ya babote chikash lobaka chikash lobaka kana bala bala sana mjane sibu nazi kumuna bala bala sana mjane sibu na ebisi bino likambo na kutaka na Johannesburg solo kwa anta famille kate mjane sibu elenge mobali moko azwi libota te na Johannesburg toi na tukole to na butu zulu bana bakoli bakomi bazulu tutandanda toto mko musana bazwani mokolo moko ni tato hapo na tata na ba tutumikile na police babengi la police papa tu mettre la balle les de moi beu papa akosalela biso masekia azo chepso mal à l'aise akota biso mal à l'aise papa kona tatu bakangi papa 2 jours mukasho mikolo mibale na boloko bamulekela après 2 jours batiki esima mikolo mikolo ni bana soki osakani na vous bana êtes là toujours okosala mikolo tukumisa tatu akulumami tata ya lomami bana bani meni bano yanga bamboje mukasho bakotisinga na boloko même bweje tatu hein nga nakotisaka papa même ni bana wetu nalobi bana bakana ile bulumami boke kosakana na lomami banga tanu vacances bazwi kaka vacances ya kenda kana mukongo tokokende kotambola na Congo tona to moyini bana babosani tatu u tata oyo tibomweshe mukasho tokotisa ye boloko twanga chi esa bazwi esaha bakumaga tabashi bakiti oh Kinshasa o kisasa papa Kinshasa sa kisasa bosoto papa Kinshasa sa papa kisasa bosoto tufika kumbele mwaba bakomi na ndako balambela incense balambeli bango nsensa papa c'est quoi ça papa oyo ezani c'est ça le Congo oyo nde Congo buchani tongo etani tatu buja passeport ya bana yonso papa azwi passeport ya bana wanga nyonso tandeka azwi pepo azongi na Johannesburg bani nalo kutwanga bana balobi akoya kozwa biso nya eloko te nya eloko te nous allons appeler la police tokobenga la police bandani kabigila bobenga hajibana baba kwela sanzu tango bana wana babandi koyebisa bato oh papa mutu kainesha papa nyokoli biso muloko tushemu nemu ayekotika biso fiu tuvonenda bamoi tozalaki baba ulukukuni batuni bango comme c'est arrivé là tango bokomi ako bokomi kuna ndengeni bokomaki na Johannesburg ndenge tene bamanya to toyebi te babikila tatu babengi papa tu peux faire ça pourquoi okokosala boye mpona nini yini wewe mwa kuita bamwana babo kwachisha yo kokondima mwana na yo akangisa yo baje basombo bukongo bavanda nano na Congo bayile bikajili bya kweta bayekola bisaleli mama ni tatu nga bayeba papa zana mamunga mama zana bwa malaba kolobi hakola bo tango bakoko yelo kumoneni bayebi baluba bakomi baluba njimba pingasha bakozongisa mushimano bazulu tango bazakaka bazulu basomba bavanda chikash lobaka twakabonza mesu munemwe batelaka miswa kubona tukonzu buyansambi bakoti na bandako na nzambe papa toyebi tosalaki mabebu bondele mpona biso tulibenze bibi tulombela meme ni chena lulombele nalobi na kobombela mpona bino te jifota kimbukalanga to maseke eza limemia te ujibumanyi oyebi bwanzali kukwanta monai mpo nzambe ayanola yo konza weba likambo na yo ikala juste ezala ya malamu ngambila yebisela ngai bwanzali kukwanta monai mpo nzambe ayanola yo ikala juste ozala semba
Je veux dire quoi? nalingi koloba nini? Ujiwense budimu wa makuta. okosala mosala ya mbangu Baba kukushimani. baye kokosa yo L'autre kwanza le dollar. yaka tosala lo dollar Ndio ngata makuta ngudimu wa. ozi mbangu ya mosala wa Okele mu dollar. okotisi na dollar Haji makuta makuta. soki balelo Mais so ulomba zambe. tobondeli Zambe kwa intervenir toi. nzamba kokota Parce que ta cause pote likambo na n'est pas juste. ezali sembo te Bwimpa bwa malo uchi. bolamu ya makambo wana ezali Haji fete kopa o. soki ozwi kopo wana Kono mbele muntu to. okoyebisa moto te Wana bafana kukulo. mpo bakokoloka yo Pedi bishimba kana. siko ntango ebeki Bino kwa batu basi. oye koyebisa bato mpo na nini Nkongela. tunelanga ye Utulo kwa mbele batu basi. oyaka koyebisa bato mpo na nini Mwambi wanyi. mokambi na nga Baba futa makutawo. soki bafuti mbango wana Nifuta chajiku. nakopesa moko na Havwa nao. ntango ozalaki Okopesa chajiku. opesaki moko na Peso kujuloka bwani mbasho kwa kunshima ke bini. oyaki na lokuta okozanga lisusu Dieu ne répond à quelqu'un qui a une cause juste. nzambe ayanolaka na moto oyo aza na ntina ya malamu Mumwe wa tu du fila. amoni ete yo mipesa Utuweza malimi. osalaka makambo Utuweza na mutu bito. osalelaka Wabalega surtout sheba. Nzambe doit intervenir. nzambe wana komikotisa Mais si c'est une conséquence, kasi soki eza libaku prépare-toi à endurer cela. ndima yango Obika yango. obika yango Tu vas endurer cela. okobika yango Nzambe mukosela matala ni. nzambe akatela mazangu ete Bwa kukola wu. po ekola 150 jours. mikolo mokama na tuku mitano 3 mois. sanza misato Mama nikimo. boye to boye te Piji kuna matala. soki oloni mazangu Kuna lelo. oloni le Pele sandi mutoyi. obandi kotyanza Ukachanga kuna. Utana lo. Ukachanga kuna. utana lo Bwebe wewa. Mpona yo. Sanda kutumule bikondwa. nzambe abalola bileko Fourmi est le plus petit des animaux. bavurmi baza mike kati na banyama nyonso Mais plus sage que les lions, kasi eza na bwanya koleka nkosi plus sage que l'être humain. na bwanya koleka moto Joseph Fudu Bwele Moukou Royal. joseph akoti na lopango ya mokonzi Bambani. balobi ete Voilà ce monsieur. botala tata oyo Il n'est pas égyptien. azali moto ya ejipito te C'est un hébreu. aza moyebele Il n'a pas étudié. ayekoli te Mais il a le Saint-Esprit. kasi aza na molimo mosantu Comme tu le vois là, ndenge omoni il yo a la capacité aza na makoto d'interpréter les sons. ya kolimbola bandoto Parce qu'il était fourmi. po ete ye azalaka fourmi Quand grimace en prison. azalaka grimace na prison te Il n'avait pas échangé avec Potiphar. abendanaka na potifar Ni avec ses frères. ata na bandeko na Il ye dit, va trahir. ntango basuli ye Bamukwata. Batangi ye. Bakumushupa. Mpona koboma. Kimwambani. Alobaki. Et vous verrez. Boko. Oh, moi que vous voyez là, Kayo. je m'assure Na. avec les grands de ce monde. bato ya mi- Non, kilo yo mon te. tout dit les Zambi. moto oyo aza na nzambe Tu vois, akotikala kino kwa Zambi ya mubandisha. mpo nzambe atombola ye Kajua bana mtu jitomene. kasi soki omoni moto amikumisi amikumisi Au monde spirituel de Bambani, na mokili ya milimo bazoloba c'est un tonneau vide. azali ngungulu ya polele Bwana mtu bi capacité ken. mpo moto oyo ayebi makoki na ye Tu vois, akotikala kimi haji bamba Daniel mal. ntango bayebisi daniele makambo Bambira mukalenga mal. bayebisi mokonzi makambo Daniel n'a pas répondu. daniele ayanolaki te Kalenga bato baba ke bakunja kubukola. mokonzi bato balingi kolianga na Bongo jinanga di munanga na. moli bolingo lingi Babenza ndo awu. Basalaki. Wa ushbeya. Ushala kayeba. Otikala yo. Ukalanga ouvre les yeux. mokonzi fongola miso te Il était là, azalaki wana tranquille, kimia attendant la sentence du roi. ozela bokati likamba mokonzi Chanwachi, oyo ekoya Chilwa, eya Njumani Nzambe du Congo. nayebi nzambe azali Bichula chima ni kawuni pasteur kabinga babisha. bolamuselanga chimanyika wana Anune mugwana mukonza mushin. Ula kaka lelo oyo olati kola motane na kingo okomi mpe kolala Chigash. lobaka Mutangi letalala. azotala kimia Bakwata. bakangi Bena mubwene bwantango. babwaki na libulu ya bankosi Kemesha Nzambe. bokamwa na ngai nzambe Mwambile ni loba na ye Nzambi. oyo eza na nzambe Kachitu chichina to. ebangaka te Mwambile na. loba na ye bo Chijini Nzambi. oyo eza na nzambe Kachitu chichina to. ebangaka te Uchile mele chini. ozobanga kutu nini L'agneau de Dieu a été immolé bien avant la fondation
du monde. mwana na mpate na nzambe abomamaka ya mbomokili ekelama kujinjabu lokweza malwe ntango zabola yekosalama kayumumanya to ayebi te kamulombile ni na sinaloba na bino Joseph qui mwete bo intendant Joseph azwaki te ki intendant bon bo interpréter chilote po ete alimbolaki ndoto mungu tukuchanza simbela ngai na loba mwambile ni loba na ye chuto wenza nchini yo po osalaka nini mungu atukuchanza liko simba ye na lobako makasi mwambile wewe siko loba na ye yo bako hapo mpo na basusu chuto wenza nchini osalaka nini Joseph kimushale intendant général akomaki intendant général te walu wanda mchilote to po ayanolaki ndoto to te haji wanda muno ntango ayanoli bato batuchibikasha bato babeti maboko haji mukele ngufoto koza tikali ngilo koga no kuse ekotuni lunga ni wafi mwenu wanyo ya pesi ujuma kumezangana nani akokosalela yango wabini alobi wakulubimba olobi malamu ngombe minena ngombe minene bayimina ku ngombe mikesa bameli yango na ngomba mike ngombe matala makesa olobi amina matala manene emeli Ngwenda kwamba chini. matangi nini yeni alobi ni kurishikoto cha abondance ekoya na eloko kofuluka abondance nalo wabu kofuluka ekokomebe seta mbula sam après abondance ao nsima ya bofulu ni kulo cheseresse ekoya na bokawuki chigash lobaka chigashis lobaka ni kulo chiganya pa eloko nini ekoya mungu atukuchanza simbela ngai na loba mwambile ni loba na ye kumpale kweba liboso na yo cheseresse nalo bokawuki ekoya mwambile mkolesi loba na makasi musuju mwemu na mbulo cheseresse nalo bokawuki ekoya chuka mulongo lachi osi obongisi nini mkonga nako tuna ye chuka mulongo lachi osi obongisi nini chuka mulongo lachi osi obongisi nini ujuwesa malu woso ni bilene okosala makambo nyonso na masi ujumana wewe bunguma okomona lokolo ye mutamba bato bakwa oleka bato mosusu katinyango abili muguse mu 2020 na 2020 kama unujisanga to kama wewe unujisanga to eza kaka na il n'y a pas seulement la pluie eza kaka na mbula te il y a aussi la sécheresse eza pe na tu bokawu du longo la chenye ozobongisa wa pa la sécheresse soki bokawuki Ngolo bakupanduka. oyeba kobika wewe shini yo okomi ete wewe mwenye mchisalu soki okeza kuimana mtu kwa satu to oteki te mikolo misato mbatemo o batema kajinzambi nye ulejeni kasi nzambe mufi wa jutu na bomo ya mo mufi wa mutu na bomo ya mo kuchikondo cha bondas eza na eloko kuchikondo kuchikondo cha ya sécheresse bokawuki bakumba shi ntabi abani mpona kokokiso nzambe azoloba chikondo cha maluo chijikoko eleko ya makambo nyonso eza chikondo cha kukuna eleko kolona kumba shilesi bakisa cha kuseka ya koseka cha kulejibwa ya kobotama nokuwebwa bawewa boyo yo chikondo cha luchimwepele eleko eza kaka moko alucha makuta kaka ya mba alucha makuta kaka ya mba kutu sheba kutu ya yo zaidi ya kwanza la ngasi nzambe ala kisongolo chilwa cha 7 ans ekoma ya mbula sam seta wa shibuni sambo eleke ebele anukombia kaka boni chigash lobaka non te njinga bila mwana mwa benese akoyebisa mwana ebene tu as la capacité de t'amener là où il fait nzambe aza na makoki ya komema yo nokupa na kweba njinga kuna kupa na kweba toloba liboso na ngamba sa mfami wewe toloba na liboso na sebena chana na sebena mara na sebena moimu saba utomboshi bangi ujiri capacité ta kukufikisha kokomisa mumila yetu na bilaka na yo a condition que wewe abekete yo uveni oyokete yesambuka chikonto kayo nazokatisa eleko nini quelle sagesse as-tu bwanya nini yo ozana quelle sagesse as-tu bwanya nini yo ozana la grâce est gérable ngolu bakamba la grâce est à protéger ngolu babatelaka singi kwambi nazoyebisa tu yo peux faire confiance à ta beauté okokopesa confiance na kitoko na yo kasi profite de la beauté likambo ya kitoko n'est comme l'herbe eza lokola matiti au petit matin na ntongo l'herbe matiti est attrayante ezali kitoko à 12 heures na midi ça commence à pâlir ebandi ebandi kokauka et à 15 heures mpe na 15 heures ça tombe ekwei beauté kitoko buju wambila bantu oyo koyebisa bato wasi sini bukujumuka ekobaluka ni beauté plastique bukaka mukongo ata bote plastique oyo ekomi na kongo voici le primo kwa musanga no fula ilusa nasutukaki eleko moko bolimbisanga même ukasamba mwana tojo mujinde jinde na ukasamba mwana tojo mujinde nakendeki kotala mondimi moko na tongotongo même kujikonga ni yeye wanyi mukongo na mitunaki eza ye tomoto mosusu bilongi ekomi mikurukusu je te dis nakoyebisa yo attention keba
vaut mieux te fier à ton Dieu que de te fier sur l'œuvre de ton Dieu. Tu suis là, on a fait tout. Les bateaux quoi? Tu vas adorer les créatures. Mais nous adorons le Créateur. Sachez-le. Commence à te préparer en conséquence. Commence à te préparer en conséquence. Zambi dukupesha mwana kumpala. Zamba pesio mwana liboso. Zambi twasekejile. Zambe matondo. Mwana mwibi. Mwana mibali. Zambi twasekejile. Zambe matondo. Ujuwele beshikai. Ozo kanisa nini? Mwabara bizabi kupesha. Bona bano yo zamba pesi. Zambi juba mpeshe. Zambo ya pesi ngaba. Ka kumpara bya kwenze beshi. Akopimela ngaba. Je suis d'accord. Andimi. Tachuli wenza chini. Kasi yo ozo sala nini? Wa kumpala waleji. Mwana liboso boti. Una ya damu. Oko beta damu. Mwibi jujulela. Ya mibali oboti. Ulela carte. Oko beta carte. Pinjiu sikoyo bezu ya bana hai posa ya bana ijano ndu band ezo mata kaka kuchijimu mbula na mbula ijendi band ezo mata evo muka kumpala oya zaki na kelasa libo mukisambo akoti na oya motoba ubwele mu université akoti na université bezu ijendi band posa ezo mata long sabana kalasa tangi sabango kono bano kalasa ozo tangi sabango te il va s'amenuiser ye akozala mal à l'aise na ndako ujuka baba lunda akoluka baninga hajota na balunda ma soki azwi baninga ujuba nkono jamba akobanda komela bani normal akasha amelilo toko fingana jidolu azongi na poko kumettre mal à l'aise tie yo mal à l'aise we muna yenani soki osakani na nga jinkwela mulawa nakola keloma kawa kumukwata ekokanga ye bali ongime raison pote ye aza na raison walwewa pote yo kwena mumwezela osaleli ye bakwezela ye oyo basalela pe yo mutatuwa bawewe soki tata mukwenze chuja akomisa yo ndenge wana kaye mukwenze na kuto asalelo makana chuja cha yo kokaki kozala ndenge za wana c'est très mauvais eza mabe koleka ujimo na motu generation okomona na eleko na biso bana bafuilakana kowela mpango ya batatu hapo mapango ya batata na njiko gani nazotuna bana na bafuilakana si bakowela na nini tatu ba bonza fa kusumba lupango tata na yo sala makasi asombi lupango wewe mpinje yo sikoyo responsable oza responsable Gérard c'est moi l'aîné oui iyo pourquoi nous fuile bien toi bibonso komi kowela biloko wana bino nyonso ya kwefi bozokende wapi c'est par manque de la sagesse des fourmis ezali kozanga bwanya ya bafourmi parce que si parmi vous il y a quelqu'un qui avait la sagesse des fourmis po ete kati na bino soki eza na moto na bwanya ya bafourmi okombe tatuka kusala kashikito akokaki koloba tato ya kotikala libela te papa papa déplace-moi longola nga yawo nashima muka kenga ata na ke konyoko nashima muka fwa ata na kufa nashakumbe likwetu na ndako na biso ndimo konkwata liwe koko kanga permette-moi pesanga nze nyakula ya nakende mingi ndonge zambi ya musamba yapanyi na nkwa nakende bo nakotika perte nakokotika papa te galateka mère na ngapo mema nshie maamu bochi pimbini ndi babu ifinen ngamo sangoli chigas lobaka mon 91 na 91 je t'ai enrôlé parmi les gens que l'UNICEF avait enrôlé bazwaki nga kati na bato oyo UNICEF azwaki bokweza enquête sur les chèques pona kozala enquête likolo ya bashege j'ai passé 14 jours dans la rue nalekisa mikolo zomi na mine na babalabala pour dormir avec les chèques pona kolala na bashege pour comprendre leur sens pona kososola lolenge na ba il y a quelque chose qui m'avait tiqué une fois eza na eloko moko etungisaki nga makolo tongana bato bino bani mbulo chibuweza malome kimo muto oyo nalobaka na bato oyo bozoloba eza kindoki eza ya ngongo te vers 17h na ba 17h ketuni uvolidere wetu tozalaki na oyo aza kokamba biso ni mwana moko il avait environ 9 à 11 ans na mwana moko azalaki pene na mbula zomi na moko je le sais avec la marque de la voiture nayebi mpe marka motuka Nissan L'Oriel Nissan Oriel ujula ngaba frene wiman eye wana etelemi une maman pleine de bijoux mama moko atonda musuluka akiti wena kwata mwana akeya kanga kala katufika mwana kasali bilo apotika mama nduwa samwa mama bandiko bana betumane mwana bande ko mwana oyo aza mwana munyeme kumbele bana be akiminga na ndeko demo comment récupérer cet enfant sunganga ndenge nazongisa mwana oyo j'étais affecté na yoka kimao ndombe bishi olobi nini mwani kimu kushile to mwana oyo batikeli yo c'est mon enfant mwana nanga oyo mwana na ngai
akimi ndako mpo na baninga azoluka ye na mona Pouvez-vous m'aider bokoko sunganga nazwa mwana na nga batia ya ta ata na nakendeke komona yo esika vanda libanda boye toluki mwana wana tino na pokwa na ba 22h tomoni ye okimaki nini awu mamumenemene mamweba Vraiment, père, vous êtes sur la mer. Mais qu'est-ce qui fait ta mère te cherche au Dunyem? Kasi elle connaît les autres salés, maman na yozo luka yo yozo kim. Au moins, le langage à ma mère. Nous disons moi na chakui ti chaba maman. Le colon na yaba père mangate. Bumundi chi mumanya tatuto. Le belaga mi colonio ce que papa na tika yo boy na boy. Yango na décidé na zala nanga na balabala. Ngambila matu konsuni tatu eba mukunshi ya nungu kikai nju mwamba nini. C'est ça la raison. Raison qui est ya. Oui, vieux Yangwana. Et le comme suis athée. Qui est ya. C'est quoi simbi koloba wa koloba. Mamu yeye musoko wakula. La biatika na ndako na yenga na bimananga. Ngambi na shale ni nzubu wenda mema. Atana zonyo kwa mena matu inangana za kimia. Na shanda la pambelu machi anyi matalala. J'étais émotionné. Na yoka kisomo. C'était comme un choc moi wa monde. Ezalaki lokola choc na motema nanga. Na lobitango yebisaka moto makamba mabe. Oyebi tendenge moto wana yoka kana moto. Mokokoloba mabe. Sokisa oyebi tena zoboma. C'est moi qui ai créé Malwa. Ainde na sali makambo yo. Na bovanda wanazokolisa nazoleisa tata na bino pesa kanga ya tata na ye wana ezani. Je m'adresse aussi na kolobela pe bantu bakolesha na bato bakokolisa bana ya bambanda na bango amwamba fwa tango mosuba kufa tango mosuba dusa na bana bukumba otikali na bana wana nanda. Quelle est ta discipline envers ces enfants là? Discipline na yo na bana wana ezani. To na buloji o bandoki tutu nyangele kumbele bazo bebisela nganda koyi maluwa sojo za buloba makambo nyoso zo sala na mo. Sache que tu es en train de s'aimer. Yebe tozali kati na kolona Wa papa yo papa d'accord malam lela bana botaban bafila iwanga na ba d'accord malam je te vois nzamba zo mona yo sambi tu mwana musokoko nzamba mona kana kobomba mwana tu mwenzachi amoni oyo saliwa. Pense aujourd'hui que kanisa lelo te quelle serait la sentence lobi bokati likambo ekozala nini. Passons à la deuxième politique de sagesse. Toleka na kwanya ya mibale Les damans basimbiliki. Comment on les numère ici? Ndenge nini batangi bango Le daman basimbiliki peuple sans puissance libote eza na nguya te. place l'air de mer bakocha bivandelo na bango dans les rochers. kati na mabanga Chikash lobaka Bama bamama Bama bamama Bama bamama Bama bamama en 2020 hein? oyo eza 2020. Amen. Amen. Mungu achikuchanza simbela ngai na lobako bata tukatana kuchanza bapapa bosimbana na mabako munga bidila yebisela ngai sois comme les damans. zala lokola basimbiliki. Ici Dieu vante la sagesse des damans. awa nzamba kokumisa bwanya ya basimbiliki. Parmi les animaux que j'ai créés, alobi kati na banyama nga na kela j'ai créé d'autres animaux na kela banyama qui n'ont ni protection ni défense. ata molobe je suppose la na bama Dieu nous pécha à nous na pesi ye Dieu nous pécha na pesi yango à nous libundeli moko. C'est la sagesse. eza bwanya abadi ni paquet boyo baza maboko minene batoraka bakomema bibende bamemi bibende tolo evimbi moko musango pasteur nyamu ya musala wa gym eleko moko pasteur akei na sali ya gymnastique kompana kwende ye pompe liboso na ye akopompe kuvona mwene ezalaki na kitalatala pompe avo ntango akopompe atangena bani mabende atala nsima na ye moko mutu pompe moto mosusu azopompe atangena bipa atala mwene kutambuza wewe mondimi na ye alobi pasteur mongoloka pasteur akima
nanga izana kemesha izana bokama nanga izana zambi juwambani zamba zolo wadama pona simbili mema nsambi dimomani ni nga nzambe na yebete kene ni faso to ezana molobe kene ni makanda to ezana makasi kene ni nzaji to kene ni menu to ezana minote kajibwa kujibwa kule ni moyi kasi kwezala na kibwa mema nsambi mulama to ponga nzambe na batelo wadama kukala ni moyi simbili kezala na bamai zambi mukufuka zamba kedi mwenye habuloba ayebina mokili hajicha ezana kedi hajibena manga hajibena moyi mubi hajibaframa so kama ukukunanga to kolinga yote hajizambi kakukuna mato kasi nzamba ko batela yo mukufe shelune ni pesyo kwa mkele ni moyi pozala na bamai kemesha izana bokama nanga izana jimusokule volsne nalingi kopesa yo botomboki kukumbusha mubilongolongo bya mafibito nabi kolongola yo na kosenga zambi ndame zambe tukila bashalo indisi awa chana ndama damato nakobatela ndimu mupesha lungenyi kwa yikale ni moyo ezala na bamai mungu tuchanza simbela ngai na loba zambi mukupesha lungenyi zamba pesa yo bwanya yikale ni moyo ozala na bamai mobili bikole lobane makasi mobili bikole lobane makasi haude usukale ni moyi soto lingi kozala zambi mukupesha lungenyi zamba pesa yo bwanya tu passes ton temps à genoux okola kisatango na zambi ndame tumila bashalo non si tu veux te protéger soto lingi obatela réfère-toi talela à la sagesse bwanya de ta main ya basimbiliki ujuwamba ni kanyamko alobi nyama wana kakani makanda to ezala makasi kadi boko kala kuni moyi kwezala na bamai kakateka ekekotia refuge wenda evandeli na mumabwa na mabanga or pour manger zoka mpona kolia il faut hatuka esengeli ebima akelo bya kuche ekende oluka bilei munjila mu na pinje nzela wana sikoyo nyoka ijimo banyoka bazali munjila mu na nzela wana ni bwa bujimo mbwa ya zambe ezali munjila na nzela wana tambu ijimo bankosi bazali munjila na nzela wana egli ijimo babongo bazali munjila na nzela wana mujinyama yosi to still eza na banyama nyonso ekoboya boko kenzele bibi mpona kosalela yango mabe mukajoma no kuse mokanda ezoloba fajipa mubungulu soki batumoli ya mumanye na bumo tuka eyebi soki ntango na bimaki angle wali bobo lwanyi esika libanga na nga ezali vo nord sud ezalaka nord sud tel degré degre boy kajaluka to kumpala ekokende liboso nyama ufite nonko nyama eleki boy kangatali ebaluki katangire juma ekoti na libanga nyama ni njinkwata nyama ni njinkwata ndekelo kajina nyamusala nyama etikali chilembi jipatato oyikabinda kolani asika mwaba wawa ekoma njingasa kobeta alwabuji mwinyi na wani kasika ni mwaba wani komi wani akumanuko baluki kabwele ekoti na libanga njingambila mwana mwebenese nakoyebisa mwana ebenezer uvubambwile chingoma oyo bamemelaki munduki kenda balonda bazolanda zambi kimurugeleka yebato zamba tiki yo makosa zambi mukupesha meshi zamba pesi yo bwana wawona nokuse omona yesu kristo Yesu Kristo ndibwebolo ndelibanga na yesu kristo Kristo. kiwebe refuge yesu kristo kijusimiji mwajera yesu kristo kikulani mwakwema ndekobatela mumwaba wose nesika nyonso wakubundule bwomfite mumwaba wose wakosele mali makole kwenshia folu kubwali bukwabuto osala makasi na likambo ya liboso chikash lobaka Billy Graham wakambani Billy Graham alobaka toni mpuku tino puku bitabena zambi kumu eleki bandimi na mayele bobo ni mbwachi balobi mpona nini jutukuji mwana mpuku munzu mwebaji mokolo komona puku na ndako na yo wa kinji jumubwele to eza mokolo puku ekotaki te jutukuji mwana mpuku munzu mwe mokolo komona kaka puku na ndako na mwana munzu mufyamu okoti na ndako asi nzubu desinfecté ndako badesinfecte beza maluonso basali makambo jutukuji mwana mpuku waji mokolo komona puku wa mpuku wa bojile puku ekoti kimubwele jitukuji to te ekoti mokolo wana te ukamu ne musango kumpala eyaki mokolo mwe inspecté nzubu to ebaluki na ndako mumu wana bimba emoni malamu kwa tukai epimi kulokulonshele mwibi ekoyambala kulele mwabwa kusokoma eluki esika kobonga kulongole bimba abongisi kuyei eke kulokubwele impinje eyekokota sikoyo ajulo kubwele impinje ajulo kukwele moyo ekoya kopesa yo mbato umvwana makaseba musalo eyoki makolo no na salon ulwende tokuntegele kwa kwasako eye pe na suka kiti kipatro wanyewa o patron nanga yeyo wele mpuko puko ufingana ezongo wabele totatu elobi te papa gobula nuba kwele moyo ayaki na peso mba bakwamele kubangele kumpinje ebisa yo utale monzi bwemu ndako kwena nga yebo oza yo makote tujibanga apa toza boni o mwenye musula ningisela ngai mpuku kufita kwe kumenshi puko eleka yo na mayele Jamais. ifaji mpuku munzi mweba petango
na shadow pepe ata mapepe pourquoi nous ajouter bon chito pourquoi kozela etuna nini te bon quoi ni chito na shadow pepe ata mapepe nous ajouter ekopotamba mujalo kubwela koti na lidu ulo atuka eyekobima chifo chinga eloko ezalaki nini ndi munyeme chipepe na kimi mapepe ukontrole ni mudimu we eyekobima kokoba na mosala bakamba kwetu ni epai na biso baloba mulungu wa mpenga penga moloko Alléluia. uyakabele moyo ekendo pesa bangomba te chilembi mwene mutana chilembi moyi kabinda ye atelemi yango ezotala moyi wambele hatuka yudu bilu alobi soki ayemba kakonko atatu akokanganga te chilembi ene lubilu to moyi kabinda aza na mbangu te tegele chigela fa ni chingo soki aza na nini o na mbunduki yebo na bambule shishi ntundo kumutachi soki amoni balakisi eloko boye ba muntula moto alani kadi ya nena na ikanywa nasukamia mboloko ya bana mike epoti mbango ekei le problème est que likambo eza ye te de nos jours na mikolo na biso l'arbre à palabres vient de perdre sa valeur nzete esika kokatela makambo ebungisi motuya na sumunu ya dino luyajiki masese ya pokwa esila où se transmettait des cultures de génération en génération oyo boyebi ya bokoko ezalaki kopesa où on conseillait les jeunes filles par les mamans oyo bamama baza kopesa bilenge basi toli où les jeunes conseillaient les jeunes garçons les jeunes oyo papas batata baza kopesa bilenge mibali voilà comment on vit en société tala ndenge babikaka kati na cela sous forme de palabres wana lolenga bokati makambo mais maintenant kasi lelo tu es devenu civilisé nyonso ekomi na limenia nabe kumani maboka ya kwenda kuneko boboyi komona ete maboke epai na bino wala awa jumulingala po ete balobaka na lingala nukana mwana novelas bokomi komona se novelas bwana bwa mu français po ete eza na lopoto utobasomele ndanganya nani tovandaki na ye kwa jumwa beo mokolo wana bele musabu kwa mwakale kwa kimba musabu kamba mwa dwa batindaki loyemba moko mwana mobali azoyemba likambo wana kakula malu keza kikana ka rapper alobi makambo azali rapper kakula malu no mwana chimba kanye alobi bomoni ndenge bobebi no aleke du français no aleke du shuba no aleke no kwa français botiki chiluba bokomi koloba lopoto français du kwa kwene muyimanya to lopoto okoloba oyebi yango te musto kuyifunda mu profil web olingi kokoma ngo na lolenge na funda ku mishima ya koma mobimba na il y a des abréviations conventionnelles eza na abréviation oyo bato bayokana et non conventionnelles na oyo bato bayokana ya bayu tu funda kasi oyo ayokomaka ngani mo bipala nani akokotanga ya tala likambo badibana boze kaste kuntegelo wako baye kosala séquence na suka kasto kwa mwa kwa ndamana mu français ya elenge mwasi oyo koloba lopoto legela bwalo likambo revenez à la raison bozongela ntina mokanda na nzambe ezolo nzambe oyo utuji mwene shi kuchisamba akomimonisa na ekolo moko na kuchiba na ngonga na ngonga wena kwamba elingi kolo nzambe akoluka ekolo kolandisa ovandeli na makambo baza nango amado no mabukai o makambo na bino ibigamesha oyo kokamisa mbata mwe de Christ na batatoli mbata mwe de Christ bazoloba na motatoli na Kristo mbata Christ mwe de Christ bakoloba na lingomba ya mboka mulekela botika kelo nolekela bozotika eza bitu twamba bosalo to kelo noyesa bozosala sibekeleza ku musoko nde lingomba ya mboka timwe musoko lezo muziji ovandi awo zolukani kutondesha bolekisi we wambi ni yo olobi ete we wambi ni yo olobi kuva mu Kinshasa ozalaki na Kingasani te lelo kana mu Kinshasa lelo oza na Kisasa kono mbuga do kumusoko wa kiba Kinshasa mu Kinshasa olongwe na mboka Kisasa oye na Kisasa te de Castro papa kimo eyibongo tamu tozo va na mbologo na Kinshasa na tata nzamba sele ngolo ko mina usongolo tala dika nikoma
même manière dit ça nga nazana esen même vraiment na mokinkabwa ngai nazalaki mwana kingabwa momoni anuji ambani malakash elingi koloba kaka bangi na lotoko zabi ko mbushe mokingabwa nzamba longoli nga na kingabwa c'est une grâce ezangolu pingi wetu juma na wewe chiboka mene eza chichika musto konchini wewe sikoyo yo eloko nini omoni balobi osalo eza ya mboka te nini yo na shawe munomba nzambi banjelo chinunu ata osengi nzambe banje koto kapa kukula mato bakobatela yo te kana wewe soki yo kwenda modela omibateli loba na makasi bunyuma wakula mabantu soki molimo wakula mabantu akoko batela bat na shabashelo wakula mabantu akoko batela nyuma wa nzambi wakula masamson akokaki kobatela samusona quelqu'un qui bougeait le monde moto yaningisaki mokili pakapanya ya lulungeni ntango azangaka bwanya mais nyuma na molimo bakamutubula meso batobolaka ye miso nasamuji nishem ata ndenge nazote unitabango ozondipaya lulungeni soki nazangi nusana kusikilokanaka okokutangana wambele mwana chijingi dinyechi olobi tala zobo oyo bato badinako bato baza bo à 12h il est avec toi na midi aza na yo à 13h afingi yo la nature humaine bokelami ya bato nukuwewa oyo yo eye la sagesse zala na bwanya bakusombeli bantu mpona kovanda na bato eye la sagesse zala na bwanya bakumanya mpona koyeba bato bakwambili ndenge eye la sagesse bakutendelela nzambe eye la sagesse bakumanya mokolo molulu bazanwe mpona koyeba kobatela libota na yo il y a des difficultés eza na mikakatani mufali etomati kwa na mabota na biso là je donne conseil au conseil conjugal wana na akopesa toli na bapesi toli na mabota udi mokolo conseiller bato babekela mvute okokopesa bato toli nzoka balokama bato no baconvaincre ni chini no baconvaincre ni chini bato wana okosukisa bango na nini ewa mvute oyo baloki ewa mvute oyo baloki nubelange okopesa nani uvuilange nani akoyokela yo vous n'allez pas évoluer ekozala kaka likambo moko sanza nyonso mbula nyonso bokokende liboso te même qui conseiller wapo ngambo pesi toli na kasho ba conseiller uta opesa bango kaka mo évoluer kuchini osi oke liboso na nini bado kujana bumuhela likambo eza kaka moko wana pesha mshwar pesanga mushwar wabe aboyi wiko kule tu olobi tu mvukwaji atoyoki uleka bidu musanga lisusu sulu mo ngalo mshwar kaka likambo mushwar mais ndo bo mshwar ngana ya lisusu naloba likambo mushwar sijumu manya bintu oyebi nga malamu umangambira ni bwalo soki oyebisi nga ngamo bulombela nsa nabondeli mpo na yo mufingana nabo soki ozongi nalobaka ngo lisusu te nasema bani kuke bachana kuke bato ata balobi naluka yo nakoluka yo te bana nzambe mukupesha lungeni po ete nzambe apesi yo kwa kuma nichitu kumpana kwa mpona komona yo le chuji na oyo ozali chizandu lukeba oyo nzambe oyo kumpana po okende liboso bindi kutuba kwabo bandimi mosusu basukuma na bandi bato bakula yanabo balingi komona bakambi lokola bato akosakana na bango tatu muto mungambira ni tata mutombo alobaki na nga umwana muntu busongo wani we ukelu mwene moyi omoni mondimi akoluka yo opesaka ye mbato haji umuntu bele bato bashanger to soki omoni opesi toli bazobongwana te abikala jumwambi soki oza mokambi weshe kunsu bwanza kotisa bango na ndako na ngesa la delivrance salela bango ipatani maboko yao bengana molimo ya mbindo wana asemo mala na ntango wana shikukumva bakoya koyoka chikash lobaka mungu achikuchanza simba ye na lobaka tu veux vivre olingi kobika français yi lopoto yo ni mu 2020 tumva ni mu 2020 toyokanaki na 2020 tutubanga ni français tokobanda na lopoto wakushikisha na anglais mpona kosukisa na anglais pinje uju bangi kwaza mu sikoyo bandi kosala ndenge ozosala wana manya oyebi bangende film dibakwata mwabeu batyelinga filme oyo bakangi awo kamera egendekana mu bantu emu kamera oyo etambolaka kati na bato woni bantu bandamuna soki oyoki ndenge bato bazoyanola notamment basimbiliki vivre grâce à leur fidélité bakobika mpona fidelité na bango et leur reconnaissance mpe na boyebi na bango ya bolamu pour les rochers mpona mabanga manyeni mwaba wosuwaya yeba ete esika nyonso ekokende uja attaquable bazobundisa yo
kwena mabuwa iwasanga jitana nato eza na esika okokende oyo kokuta kimia te na shamujulu ata na lola vita mibangi na mujulu bitumbe bandaki na lola kujimuka zumwa eza na mwasi moko wekeza budama oyo asalaka lokola simbiliki mamwenda wa Salomo mama ya Saloma hajiuvani ntango ayokaki ete le premier né de proclamer roi mbotama ya liboso amitie mokonzi au lieu de s'affronter na esika kobundisa ne ukava mokwasi na oyo avandaki na kiti wakasa lubilu apotaki mbangu mutangila kuroshe kokende na libanga ndingambila mutu se na koloba na motete nukava mujimisha atobungisa nukavusara atobelaki nuba mu situation tozalaki kani fingana zonga tu auras la consolation luka libondisi tu auras la consolation okozwa libondisi ondre nako loba na ebo fingana kujibwa zonga na libanga akula ko ba tosi akula ko boloba boloba mwana se fingana kujibwa loba na ye zonga na libanga mamwenda wa Salomo mama ya Saloma kimuka na bilumbu to alukaki mindondo te mungu tukuchance simbe na loba mungu kukebe bilumbu to loba koluka mindondo te Yesu jikoko Yesu azali mwana bikoto loba ne na makasi samala bakala mukukwata ata mikakata kukebe bilumbu to koluka mindondo yeye mena Yesu chelika na Yesu wewe yeye mena Yesu Sio chelika na sabutuku tabutu na kulama akobata na sabu mayi na kulama na sabu kajulu na kulama wali yeye ngona ni wabatu teraza mobateli kaje bamweye mena ba chelike pa na ye ce qui fait c'est quoi oye sengela la sagesse d'Adama bwanya ya simbili c'est que eko salete elle se confie eko mipesa kujibwa na libanga mungu achikuchance simbela ngai na loba bado ni yeye mena jibu loba chelika na libanga mwana bikoto loba ne makasi yeye mena jibu chelika na libanga kunyema kanito kokima kima kwa kulimalwa batu to makamba ba yeye mena kujibwa chelika na libanga wewe mwenye mena kujibwa kokyo chelika nusu ngijibu okopikisa jibwaji libanga ni jukulama eko ba ngoja nugwele mu sokyo koti na nasha chilembi Ata nasha nyama waloshi nasha nyoka kabya kukulonda munda to eko landa yo na libanga chikash lobaka troisième sagesse bwanya ya misatu les sauterelles ba mayoyo zadebe toni pastu nzambe alobi tino mayoyo kupita bantu kulungi eleki bato na bwanya kamesha izambi bokamwa na ngai nzambe kamesha izambi bokamwa na ngai nzambe mutangile mwabao tala ye wana mwambile ni loba na ye mpaso mpita me liyoyo elekanga mwambile mkolisi loba ne makasi mpaso mpita me liyoyo elekanga yeba kwa mulumba bajwe oyo bakwa mulumba bazolia memo yoko bakwa mulumba butuku soki okena bakwa Mema. ngai nakendeki na bakwa mulumba na butu mulonda mwako nyani mukenju kumajulu bakwa mulumba kwa shakene nalanda leki na nga mukendi na bakwa mulumba epa ya ndoi na ye tutu mushika okulutwa komi majulu ni mwaba ma 21h na pokwa na ba 21 mwanashim tala moteke malongwa nayo bise sani mine ya biloko meme na ingeju bwalo le nalobi lelo nakosala likambo mtocha kumpala na tie sani ya liboso matamba pondu ntomi bigi ya mibale mulembo dongo dongo misatu ya misatu najuni malumunda mwe oza na makambo kati na bino chene ngamba bito nakoloba lisusu te mpasuku itakulungi mayoyo eleka yo na bwanya amba lele ngabe loba lelo na boyi amba lele ngabe ngisa loba lelo na boyi ojimanya mpasuku kutukulungi boshi oyebi liyoyo eleki yo na bwanya mpo na nini mpasuka kutandanga na to mayoyo eswanaka te kaitu fuilaka na to ewelanaka te mukanyuma nobuse okandezo mutu mpasu amu ndenge mayoyo kaitu mulidere to ezalaka na mokambi kaitu komanda to ezalaka na kaji kasi pajanu wakumpala usuka utangile soki ya liboso etelemi yosu yango nyonso yesu bisaba yatangile esali boni o ekeboye chichukushipachi eloko nini na sumu salila bale boga basuka bwana tokuti bandeko babongisi likambo hadi fika wewe soki okomi il faut binyango esengeli ebeba hadi bamba nungwa hapa atango wachingani chanja yino kwewe obobongola non c'est là où les anglophones dépassent les francophones te esika baanglophone baleki bafrancophone dans les conférences des anglophones na conférence ya baanglophone toi tu wakumpala likaniso ekobima ya liboso kuju batu bosu banrichir te bato nyonso bakolobela babashi bamunoto po balanda ya Yes. kadi mo ba francophone kasi na bafrancophone bunyi bwa article ebele ya baarticle ki bunyi bwa idée nde ebele ya makanisi
makanisi. Défini. Défini. Indéfini. Indéfini. Partitif. Partitif. Et l'idée. Mon article là. Ebele ya article. Na chaque groupe. Ata na groupe. Na chaque orchestre. Ata na balanga nzembe. Na chaque chorale. Ata na chorale. Haji batu kabela ba développer communautarisme to. Soki bato balingi kosala elongo te. Haji mutu se ko développer individualisme. Soki moto alingi kosala ya. Yimba mutamba ya batu mos. Yemba koleka bato nyonso. Nono mo botu ko lo orgama. Bokoyoka abimi or. Ulo ko ba ndimba ni charme lele. Aye koloba lelo na yendi na charme. Alléluia. Non. Les sauterelles n'ont point de roi. Mayoyo ezalaka na mokonzi te. Mais se déplace en division. Kasi ekende kelisanga. Jikulombas. Nazosenga. Si du mwachi. Muloi. To yemenangan. To chanelikia. Kwa sukubenga shamu ko ebato. Boya nanu ni Kaji ukwambila. Asu taba. Ndima. Lomba yizambi. Kwa suke kompala. Okende liboso. Nyuma buko ye mutu ye batu ni langage mat kwa. Molimo ambindo pesi batelobeli mikolo yo. Bo bako sashila me yabiti. Soki babuakeli yo maloba miba. Wa ikofa. Oke kokufa. Mbona kwa sura mabe mulendo ko bachi. Mbona sura kwa mwabeo. Nazalaki nelenge mobali moko. Poya ku Thailand. Ake na Thailand. Kutusumbila kombo. Asombeli biso kombo. Bana betu. Bandeko. Bamona kombo anyi. Bamoni kombo. Chinchinga nyechi. Oyo nini oyo. Ebi balu kutuja kusumbila. Oyo biba mbala oyo nda kosombela bato. Uvo wambawo. Oyo azalaki kolo. Kaina shimo kusumba shikwa kitara. Nano asomba ta singa ya kidari. Kajemwe na weshe fort. Kazo ya sali makasi. Mutu tumena kombo. Ameneli biso kombo. Sinye mwiman. Yeyo atele. Ese kuna eli nzambi. Oyo kosakana na nzambi. Ebi teni bia. Oyo biloko biba mbala oyo. Kutuka tunga bo ko mokole shakwa. Tango toluki tolendisa ye. Ji ya jishif. Liloba wanesi ebomi ye. Babu nyumba fana kus. Ebele bakufa bongo. Wewe. Yo. Bano basandala rofil. Bako senga $100 zo Pelo tukongate. Otuna biso te. Nzambi na kuja makuta uo. Zamba kolia yo mbango wana nyo. Yoshala byanze bito. Okotika na maboko pa. Yochimbaka. Okobeba. Ayowa. Iyo. Muka njoba no kuse. Kandezolo. Watu na mwela. Oya kobimisa mopanda. Watu na mwela. Akufa na Oya kobimisa mopanda. Kima ujoko na mwa benezera. Ibwana na zolo banete. Muta 1020. Na 2000. Weku yumushaje to. To bongwani te. Mutila ja Yesu. Na komba. Weku yumushaje To to. bongwani te. Mutu na kusheba na banzambi. Ngo ligaka koboma bana na. Majeni. Yeba. Zambi mwena bantu afa. Zambe kolo bato watu. Azali. Amen. Il y a un esprit de découragement total. Ezana molimbo ya kolembisa nzoto makasi. Atombisha zo yutu mzambi wachi. Akumisa azokumisa nzambe pona nini? Baba tombisha nzambi. Baye bako kumisa nzambe. Na baba. Na ba oyo pe. Anu banga. Kaka banani. Fikala nzambi luwe kankenen. Soki nzambe azokumisa fourmi. Utumbisha dama. Kokumisa simbili. Utumbisha toni mpasu. Kokumisa na Anyikala mema mwana wa nzambe. Soki nga mwana. Utumbisha nzambe. Wewe ngamba na. Nikanga nyaka hapo. Nitamba kutumbisha nzambe. Akopusa kokumisa nzambe. Les sauterelles non ni roi. Mayoyo ezalaka ta na mokonzi te. Commandant. Ata komanda. Mais il se déplace. Kasi ekotambola En division. lisanga. Wakumpa bidanu wimana mudu wao. Ya liboso ekotelema. Uyai. Eke. Sampi juwa mbakaji mbo Yesu ambila bayi bendani. Nde oyoki Yesu koyebisa bayekoli na ye. Soyez simple comme des colombes. Bozala na botawu lokola bibenga. Et prudent comme des serpents. Kokeba lokola banyoka. Wachi. Pona nini? Bwandu nyunya kujimba. Pwete bibenga. Pakaji mwa vol. Soki ekomi kopimbwa. Kenya na mokuluangane. Ekoko bunda te. Ajifasha. Tango eza na serbe. Idu mokuluangane. Ekoko bunda. Pakaji na mwa vol. Soki ekomi likolo te. Ni pepe. Wana eza pepele. Nyoka he. Nyoka pe. Katika mabokoto. Ezalaka na maboko te. Kaji mwana muchi. Kasi soki emoni nze. Ujufi ingasha kutupa nyima. Ekozongisa moto na se. Wambana shaba kumukila. Alobi ata babeti na mokila. Mutu wa mupanda. Moto soki ebiki. Mingala ni moja. Na kozala na pamba. Wewe. Yo. Uju mwana tajina ni. Ozwi kombo ete. Kato malu biaji. Oyo abundisaka makambo. Tetu janu tuwa kulesi. Biso tolobaka te. Na shemu ayeveka tutubuele. Ate pa ya efek tokota. Tumwambile bipa. Toyebisi ye fara fara. Après mana kwamba. Sima ya yokolo. C'est quoi? Ezani. Et après. Pe sima. Hawa penda muntu. Tango kofinga moto. Et après. Na sima. Hawa shina muntu. Tango kokangisa. Et après. Pe na sima. Hawa bene muntu chijingi. Tango koloba moto. Et après. Pe na sima.
kobanda lelo soki olingi kosala mituna nsima ya makambo nyonso oyo nazosala eloko nini ekozongela ngai après bakomi na bikasi bameni wowo d'accord nsima ya kobetela nga maboko balobi oo na nsima mumanu woso nini na makambo nyonso yeba il y a un soubassement eza na moboko soubassement chi moboko eza nini mbambani balobi wasoko okula oyo akolinga koloba akula mumukalenga aloba kati na waso kutumba oyo alingi kokumisa akumisa makati na waso kwesa oyo alingi kwesa bwa mukalenga asala kasi yo ntango ozosala mpona nini mukokele tunela ngai ye patu wenza ntango osalaka mpona nini mema njingambani nga nazoloba mwabeme mwina tumulila nzambi awa kutu nga nayaki mpo na nzambe tumulila muntu ani nayaki mpo na moto we musanga na nzambi yisha yo okutaki nzambe azoteya awalo ntango nzambi mkweli yikweba kumbezele mwako na ndako na yo meme nje mukitoko 86 wako yishi 86 yaka nateya yo uchiji munyonga ngandu wa bululu ozali kati na mbondo ya bololo mulukanila bwalu bubi na monyololo ya likambo mabe keba delivrance web luka kokangola manene seki yamaleke oyo eza ya mabe utufu mochuta mwitumujela za okobosana tina ondima vasama valimana bakola vamuchimba kela nzambi ufile lusa uju wachi moyo okobosana oyo wakala kokola manu abantu mpona koloba kulondolozi ya bantu kolanda bamo ya bato kundekelu na suka na sheyuda sawokeza malo bwenawo ata yudasi asalaka makambo ndenge wana bese recherche to balukaluka ketoma budu yudasi mufuile to bayebi esika yudasi akufelaka te nzambi mutubikile mwatusomba nzambe abengi biso mpo tovanda watatu mwana papa mwana mama kimena tutukingana mwekelezi ya nde bakombo oyo tokopesana na lingomba kiweto ututolana mwekelezi yeo nde boyambani tokoyambana bakali bosubana ba muntu tokomi bana moto mako Yesu Kristo mama mwetu mama na biso ETC amen iketu tubenga toboyite mufami na liboti bajimu wakutanda bato bakoko swan tikabena mokozana nabi parce que bakoko salena na mabeto po toza bande chikash lobaka mungambila yebisela ngai sindi mwane naza ndeko na yo yebisela ngai mejo mbe ngela makanisi mabozo kanisi sindi mwane ngai oyo naza ndeko na yo kaba tuba hapana mwane no to batekaka ndeko na yo te nazoyebisa bakotelaka likita mpo na ndeko na yo te ndeko na yo tasali mabe okoteka okobomba na soki makambo olingaki okufa yebise ngai oyo naza ndeko na yo tu me traites comme ça. Oh, kosalela nga boy. Bamba bu fidèle na. Fidèle à lobby. Tu me traites vulgairement. Papa. Est-ce que je suis vulgaire? Nga naza individu. Afuji mweze bu campus kasomba. Wano sali lokola nyawe vandi. Njingambile bene mieji baba nkosa mieji. Ako yebisa baye bazana mandefo baba ndokata mandefo. Muiraka baba nkosa bene mieji boss. Na Iraq babandi koboma bato nyonso ya mandefu jinkwambile bulehela nakoyebisa yo boso bato bakola soto mpusu mbamanyi bato basi babokola nyau bayebi hajanu mweji wa kampusu kole bikole minemina kaka tango mandefu ya nyau ekomi makasi koleka kakende mshapa ekosala nini kati nyenge shekeleze mushima tari baba musicien ani mieji bifawo batatu bakungule mumutu balanga nzembo mandefu batata mandefu bakokoli mitu batiki mandefu Boko Haram nyeko ya Afrika. Boko Haram ekomi na Afrika. État islamique au Kaji Ouest. État islamique ekomi na Est. Ne ba beza ba islamiste. Bakoya koluka ba islamiste. Kapata ba lumbulisha to. Basambisa kabangota. Toi. Ba eto mwanyi wani washana. Te mandefu nanga ya pam. Eta meshanza. Boka mwananga inza.
Et nous arrivons à notre dernière sagesse, c'est juste aujourd'hui. La dernière sagesse, sagesse des lézards. Mubitoni kumeso. Oui, Ce que moni ya moko sanza kasi bazoloba pakadi baro basomba tango bakonzi basi bavandi we mwambula mesu mu plafond mukali soki otomboli miso na plafond ya mokonzi uduma no selete wenda we okomona moselekete ezotambola bwashikana moko wasa mpona nini bakoboma te sans audience. Mungu atukuchanza simbela ngai na loba mema loba na ye ngai jubu muselekete naza moselekete mana na showe bombe ato boyinga hawa bwana musu mwa mukali tango kokota na ndako moko sanga okokuta nga wana mukalenga mumona mokonzi atalinga useka aseki musoche oyo moselekete kajintambo ye mokabwene mukuru royal kasi kosi soki ekoti na lopango ya mokonzi babedemsha bakosala boni nyoka mutu basombe ndenge tovandi bo tuka mwabe nyoka ebimi apo tutondemsha tokosala boni kadi musata moto mwabe kasi moselekete soki ebimi apo akolega sosola zambi juko exhorté nzambe azolendisa yo ukwambile ni koloba na yo valere web motuya na yo na shetatu web atatata na kimumuma ayebi yango te na shama web atanama na kimumuma ayebi yango na sudu kulisha to yazo kimumuma to ayebi yango te on peut te fouler au pied bakoko nyata yo kwamba ni kaya nyaka kalobi oyo nani kadi tukuji kwa kasi makalo mako nika na mukatangile ministre akokende kotala ministre kwamba ministre du ko recevoir lelo balobi ministre akoyamba yo lelo mu 12h na midi ukaji mu 12h mwaba akomi na midi esika wana baso bagile ni ministre bavandi na ministre mwana chibichika ka santoke amoni ekuke efongwami babeti pasteur yambe lo pasteur aza libani pasteur nan pasteur George akota mbwelano na koti boy nongena boy okopesanga mbote yakangezekele esalamelaka nga mwabe mukwapo esika mako anumbwela kaka na koti ujukonga udi atuna tu connais celui-ci oyebi moto oyo c'est mon pasteur aza pasteur nanga tu le connais oyebi ye oui iyo non moi je le reconnais c'est mon pasteur nga nayebi ye malamu pasteur nanga njingamba ni nazoloba vertu web misala na yo kuchanger to kobongola te bwalo simple kuji mukufuka pote nzambe ndakeli yo nyakwambile nazoyebisa on ne change jamais un caractère babongolaka ezaleli te mais on change le comportement babongolaka lolenga komikana Très profond. monto kushimini kuchanger caractère to moto akosa yo te babongolaka le caractère est humain ezaleli ebotamaka mais le comportement kasi komika par civilité na limeya montu jumo kujifinya bwa mwani kaji chijubondo cha katakata chishi moto akoko mibomba kasi oyo eza na kati mobimba bobo ba changer jeune soki babongolaka bajene mwani balamba salanga bagaba shala batoka chendele boye baye bakopakola savo basi batela libela kadida no toka to kasi akotela tino ulokonzerera aye kosala mbeba ulokulo tu akokoma mwindu chinga ya tu oyiwa munda po eza na kati bibi mwambile ni ekoloba bijuweza oyo zosala kimbi tujito ozali oyo biso tozali te tu trouves le lézard okokuta moselekete barwa basomba bakonzi bavandi ceinture ya bagarde bazingi bango na basinzili ujufite moka chimwa bagarde amu ekoleka kati na basinziliwa bagarde batangelesi bagarde bazotala abani bingomba boyo na minduki abani mama store boyo na mastor batek bamona a laisser les lézards passer balobi atika moselekete liga jinka bawewo nakoluka yo monte 2020 na 2020 bena chande bandoke pai bena maneko ufite moka chimwa oleka kati na bamani muleke na ya baloba botika yaleka bamani muleke na ya baloba botika yaleka tu as la capacité de le faire nzambe aza na makoki ya kosala ngo à condition que Dieu se transgresse na bwanyu ne mobeko ozala na bwanya wana na mobeko ozala na bwanya wana eyi bongo te mon capitaine eyi bongo te bwanya wana
esengeli ezali bwanya nini bwanya ya moseleke te nde osali tata nde osali tata tala likambo okoteka nguba muntu ni muntu kumpana kwa nsambi kugini mujiwe ende nsambi kugifumanye nsambi kugulere nsambi alama dinamisme agenda abatela dinamisme na ye otofika azokoma garde yo misomba sinzili soki evandi mimona nyoko feta mutangela mukuru royal emoni nyoka ezoleka ezokota na lopango ya mokonzi na shaka yinguma to ate eza nguma te baba mulekela bakotika ngo kijo ujambelo du vipere kasi yo omilobi oza vipere ne bakulekela bishi bakotika yo ndenge nini abe wantambo aboy yo nkosi ya konza bakoboma yo kajuwe mufefela kasi soki oza pepele nubwene munkati mwa bantu abo okokota kati na bato wana wenda kana ozotambola bakutangila bazotala yo bakupesha surire bapesi yo munga chijumwechi mbulo yo kulukumpesha rire to koye kopesanga rire to koya kopesanga koseka te to te mwamema kala convaincu mpona sukisa mbiliki troisième sagesse bwanya ya misato soterel bwanya ya mayoyo quatrième sagesse bwanya ya mine bwanya ya moselekete loboko. Je conclue avec ces conseils que je vais vous donner. Nakomi kosukisa na toli oyo nazopesa bino. Ndimwanga ta histoire sur internet. Nazwi lisolo yo na internet. Uni sukuberenda wandekelo. O nalingi kopesa yo nango toli ya suka. Mochi dimwechi. Na mbulo oyo. Observez malo asatu. Tala makambo yo misatu. Observez malo wenzela. Salela makambo yo misatu. Malo nyuma tiré mon histoire. Makambo yo nazwi yango kati na lisolo. Un jeune garçon qui cherchait comment avoir une vie. Elenge mobali azalaki koluka ndenge ya kozwa ba moi. Avoir comment stabiliser sa vie. Koluka ndenge kovandisa ba moi na ye malamu. Il venait à peine de se marier. Autaki kobala. S'est entendu avec sa femme. Ayokanaki na mwasi na ye. Permettez-moi que j'aille chercher. Ndimelanga na kendo luka. Mabonga sambra de kalenge là haut. Esika na kokutana na lipamboli. Je retournerai vers toi. Na kozonge pai na yo. La femme était fidèle. Mwasi azalaki fidèle. Wa moto rezenda. Andimelaki ye kende. Il a fait une longue distance. Azalaki taka molai. Comment on a fait le moko vite. Amonaki ferme moko za polele kadi kuishi kuikala kazi wakesa munda mutuvu ni nyama mo. Na se mwanda komoke na banyama na kati. Il a vu un papa là-bas. Amonaki tata moko mobange kuna. Yene njumulo bwani shala shemwene mujumu weba. Alobi na ye na tikalata mwana mosala na yo. Chuange la menjachi. Oyo kokaniselanga wana. Ça va. Ekoki. Nibi kumbanye. Ekokokamelanga. Chikash. Lobaka. Tatu ok. Papa lobi malade. Voilà ton habitation. Tale sika na yo kovan. Nous banga kuja monjinja. Okobanda kolia ndenge na zolia. Après toi si mon coin. Sima tokota lelo kwa kosa. Ces garçons là service ce papa là 20 ans. Tata wana salela kimpaka wana mbula tukumibali. Arrivé à la fin, akomi na suka. Papa kaje soko fingana. Papa na lingi na zong. Tatu lo malab. Papa lobi yakalobi. Lo malab mko. Yakalobi kuna. Kwenza libu 3 mois. Esali sanza misatu. Les garçons les désarmaient toujours pas. Mwana mobali azalaki kotika kakate.
Tata veut comment recevoir. Tata yeko yambaye. Tata du moins bien. Tata lobina ye. J'ai deux choses à vous proposer. Nazana makambo mibale yakopesa yo. Je te paye ton salaire. Nakofuta yo lifuti na yo. Et je ne te conseille pas. Pe nakopesa yo tolite. Ou bien je te conseille. To nakopesa yo toli. Pour le reste de ta vie. Po na bomo ino mobimba. Et je ne te donne pas ton salaire. Pe nakopesa yo lifuti na yo te. Seulement le péché en quel menji. Papa lobi. Soit le moment bien. Elenge mobali ya lobi. Quel menji. Na kendo kanisa. Donc quand on a mal. Na yako ya nola yo lobi. Haji seulement le moment de l'autre tata woni. Tango elenga zongi na tongo lobi na papa wanete. J'ai opté pour conseil. Na ndimyo pesa nga toli. Comment vivre. Ndenge nini na koko bika. Na zongo. Somba vache. Vanda. Tata du moins bien donc. Papa lobi na yeboy. Nous peux trois conseils. Nazo pesa yo toli misatu. Wo du waluki lao. Tango zozong. Conseil wa kompala. Toli ya liboso. Évite les raccourcis. Boya nzela mikuse. Mufi wa bemujim. Na bomo inomo bim. Kuitabi raccourci to. Kondi manzela mokuse. Jela shabula kai. Nzela ya zamola yu. Londa nojila. Andaka kanzela wa. Ndekelu. Suka ya suka. Ne ufika. Kokokoma. Chikash. Labaka. Deuxième conseil. Toli ya mibali. Ne soyez pas curieux. Kozala curiete. Kolusha koyeba makambo nyonso. Mongela moya yao. Na nzela zoke. Ne soyez pas curieux. Kozala curiete. Na shawa fika. Atatango kokom. Ne soyez pas curieux. Kozala curiete. Et troisième conseil. Petoli ya misatu. Ne soyez pas brutal. Kozala brutal te. Oui, yao. Yo moto zoke. Na shawa bwe na kai. Ata likambo za monene ndenge. N'agis pas avec brutalité. Kozala ngo na brutalité te. Chikash. Lobaka. Bala yangani. Balakani. Tatu gomba man pasta to mupesha. Tata wana zwi mapa misato apesi ye. Yini man pa bien kupesha. Alobi mapa mi balen. Man pasta to. Alobi mapa misato. Abidja Mi baloy. Ngeba munjil. Eza ya yo olia na nzela. Awo so de munjil umman. Oyo soki okolia na nzela osilisi. Etu kanga bimb. Oyo okangisa. Awa fiko musanga na mukasheba mukwindila. Soki okomi okuti mwasi na yo wana zozela yo. Nukaona dia pe musanga muhe. Ozwa lipo yo mbala mako. Nukaona musanga muhe. Ofongola mbala mako. Nujene Olia na ye. Ufundile ni. Okomelanga. Jimusana mukashani munginji. Na kuti mwasi na ngazo zelanga. Chikash. Lobaka. Chikash. Lobaka. Bala yangani. Balakani. Songa na mwamachi munjile. Elenge mobali ya koti na nze. Hajuma tamunjila. Tango akoti na nzela. Watuka musa kubole mukwa. Abimi mboka koti na mosusu. Usamba kana groupe asole mukwa. Akutani na groupe abana mibali. Uya bwe. Ozokende wapi? Yini ya musa kampa. Azokende na mboka to. Balobite. Edu ya yelulebe. Nzeleza molai. Bwele lapa. Kote la. Usabuka mai. Okati samai. Udatuka musa kwa musa mwe. Kobima mboka wana mbala mako. Haji sol manu was the premier pas. Tango elenge mobali atomboli litamba li. Deuxième pas. Litamba mibali. Lunga nyalo mului. Mayele wane yeliye. Yini le vieux papa m'a dit. Alobi tata wana butamuntu alobaki nanga. Chinangi raccourcito. Na linga nzela mikusete. Jisomba mwabe hachabutuku. Nazo vanda wa soki tongo etani. Nyaya nujula wanyi. Na kokende kaka na nzela nanga yoi. À 5 heures. Na 5 heures. Baba feto lumuni. Bazui sango. Ba yidi munjila ngo. Bakota kinza. Beta ba brigan. Bakutani na mihipi. Baba shibomos. Babomi bango nyonso. Jole menjino. Aganisie. Bumeme hanyumu ya. Soki nga pena kende. Lokuneje mshapa. Boye nakutani na nini? Mungu achuchasa. Simbela ngai na loba. Mwambile ni. Loba na ye. 2020. Na 2020. Pas de raccourci. Nzela mikusete. Raccourci ni ngwamafi. Nzela mokusata ya lokuta. Ni mbwifi. Ata kimoyibi. Ni escroquerie. Ata koyiba. Kumunani to. Kolingango. Itabajukenga je. Imapasi. Travailler. Salamosa. Zambi na kumwelekeza. Zamba komimo ni sepa na yo. Parce que la Bible déclare. Pate Bible zolo. Tout travail procure l'abondance. Mosala nyonso ekopesa bofuluki. Mais toi tu veux l'abondance. Kasi yo lingi bofuluki. Tu ne travailles pas. Ozosala mosala. Tu veux de l'abondance. Bofuluki ekouta wapi? Ujuye kati deuxième jour. Akei mokolo mibale. Butuku bubungi na monjili. Butu ekomeli ye na nzela. Papa mbele mwa be mu bibe. Balobi na ye sikoyo eza mabe. Fais un effort. Sala makasi. Ke ba wo berge ulali. Luke sika kolala olala. Kai jikuta to. Azana mbongo te. Ukamuja jampa jumwa. Asi ali akilipa. Ushamu jampa jukwa abu. Atikali na lipa moko. Ni ndambo wa mai. Na mwandambo wa mai. Dufu ko berge mukwa abu. Akomi ne sika bato balala. Nji pèlerin. Na zambo le kinzel. Jikaba numa kumpesha na shakaba mu kulwara ndali. Na akoluka bo pesa nga esika ta na mbalasani na lala. Awuni we muntu ko shakaba mu kulwara bo. Alobi yo moto na pesa yo esika na couloir pona nini? Kuya mwaba kamuhisha mwaba kumfundu kulala yi. Akeiwa na pesi esika na simalala. Bafika mu desert. Bakomi na desert abutu. Mumpa mwabuva yawo. Ayoke sika zala. Ei baba shibe. Bazo bo Kwa le bantu mwale wanye. Boto bazo Ndambu dushayi ko nganga.
Na patuka. Alingi kobima. Conseil moi belle bakwambe no kusa. Toli elobi na ye balobaki na yo. Ne soyez pas curieux. Kozala curieux te. Attention. Keba. Ne soyez pas curieux. Kozala curieux te. Oju fingana. Azongi. Ulala. Alali. À 6 heures. Na 6 heures. Moi no berge mutoke. Kolo auberge abeteli ekuke. Bien vivant. Ozana bama Yeni oui. alobi yo. Bobuki mwaza kama abewa. Ikambo salami awate. Ngobu montu kashuma boko juna mwa abewu. Na yoki mwana mwasi azolela. Yin ufu bake bangwewo. Alobi bazalaki koluka yo. Matuko abajibala mwa abewu. Mikolo yo bazo ya. Ne montu kasha kumpa. Na mwasi wana liboso. Baba shupe. Bazo bo. Mwana mfatuka wewe. Baba kukwata. Bakokanga yo. Bakunya nebe ginadi. Abotoli biloko zana. Ngobu ni chintu to. Soki ozana. Bana kushipa. Bakobo. Ngobu musomba. Esika na vanda. Vumenya nono nguse. Na kanisa mbakushipa. Babomi yo. Nzambi akulama. Nzamba batela yo. Moi bilika bicho. Yebisi elisusu. Ne soyez pas curieux. Kozala curieux te. Moi bilasi. Lobana ye. Ne soyez pas curieux. Kozala curieux te. Bokunya kwa malu abatu. Koluka koyeba makambo ba. Komandre tumonye. Oyebisa. Bibenze kabisha. Esalama kitu. Yoso ndukai. Ezala kindege. Vite ça. Boya yango. Hamwa malu awu. Tango mosusu Aja mata. kukeba wewe. Koluka yo. Attention. Keba. Musala bato basomba bakule muyiki wao. Okuta bato bakosolola masolo na bango. Wele ubaruji yani. Yo olobi kaka. Umva bivambi baso bishimina. Oyoki nyonso bazalaki koloba ebungi. Chichutumbasha kanya hapa. Oye kokumisama ya nani? Oyo yo loba. Ye yango mwamba. Ye aloba. Haluye. Tangwa ye. Wewe ni mema ne. Dingai. Mboduka ye bulzambi. Ikambo nini? Chumusa wewe kutsanta da sombo mina. Okuta kibiso tofandi. Mwebenezer. Nebenezer. Ne soyez pas curieux. Kozala curieux te. Uchimbaka na mpinje. Okobeba kaka sikoy. Mwebenezer. Nebenezer. Mujije de coude. Eza na jet de coude. Ni jet de main. Na kobeta na bibosu. Yenzeka muluvu na vuwe. Kozala mana kobosa. Bimumene ni. Soki oyebi. Mwenda du jet de coude. Soki jet de coude. Sufi woku kumuta ile bipato. Soki okebi. Medi yo suyi. Banzinyo. Ikuchibuka. Ebuka. Ajanu ile kwa. Okende boy. Ko. Alléluia. Alléluia. Simba tumbisha zambi. Bazo kumisa nzambi. Ulo mwabawa. Oyewan. Ko. Sikana boshi. Oko tindi kanga pona. Kanga monoko na. Ne soyez pas curieux. Kozala curieux te. Manya shudumulile mwebenezer. Yebatino yeli nebenezer. Kwa takuchosha kujikona. Kanga manango makasi. Zambi na kulama. Zamba ko batela. Zambi na kushindikisha. Zamba ko kamba yo. Et troisième conseil, Petoli ya misat. finalement, Nazuka. ujufika kumbe kwenda. Akomi na ndako na ye. Il arrive à 17h. Akomi na 17h. Il trouve la porte fermée, Akuti ekuke ya kokanga. mais la fenêtre était ouverte. Kasi lininisi ya kofungwa. Hajui ku fenêtre ni nani là. Tango akei na lininisi anonga. Il voit sa femme assise sur une chaise Amoni mwasi na ya vandi na kiti. avec un monsieur. Na tata moko. Munala. Alali. Umuteka mtu wa bibeli. Acheye moto na mipende. Yini njitule chibiechi. Alobi na kobuke kukoyo. Kuma Na kobeta. nshipa ni tatu. Na boma na tatoi. Même ukakenga. Ngana ke nyokwa. Bwa bwa kwenda. Pona ye. Njimu kwa tani mulu. Na kangie na mobali. Mama nga sibona bwende bwachi. Mama yo asali likamba boyo pona. Pingi utempe jini mpesha. Siko lipo yo na kopesa nani. Yini bangambi jini. Alobi balobaki nanga. Ne soyez pas brutal. Kozala na brutalité te. Mbwela. Nakota. Anshanga kichili. Ayambanga na nunga. Ni muko kande unga. Nakotuna ye oyo nani. Ubwela. Akoti. Mamu mwele mchutu. Mwasi ayambiye. Alléluia. Alléluia. Balomba zambi kushika. Abondele si. Mushara mutangira mukashi. Atikali kotala mwasi. Mukashi muko ngane. Mwasi atuniye. Ujumanyewa. Oyebi oyo. Yini to. Te. Yini havu muyafu. Alobi tango kendeki wa. Uvo mushene gifu. Otika kinga na zem. Jade moi. Ya sanza miba. Chimanye to. Na yebaki te. Mwana buka na buka mwane. Tala mwana ndenga koni. Tatu duwa mbele. Tata lobie. Ewu mwana. Oyo mwana nanga. Si mwane. Na ako yebisa yo mwana na yo. Wambule meswani. Atomboli misi. Utangile mwana wa. Atali mwana. Kakwende wa fidele ni moyi. Koko ya fidele na bomo yo. Alela. Pinja fidele mwana nangu. Siko tango fidele amoni bo. Ujuma kwa napata. Akoko beta tembe. Inika. Alobi Mwena kwani. Mwasi nanga. Zambia kubenesha. Zamba pambola yo. Kati njumulo mwade munjila. Kasi na yawa na nzela. Patron wanyi kimo mfuta tu. Mokonzi nanga futinga te. Mumpesha na mlondo wa mayi. Apesi nga kaka mbeki na mai. Ni mampasa. Na mapa misa. Kwa bide mema njadu ji. Alobi nga na ya mibale. Jisatu eji. Ya misato. Kupesha wewe. Na pesa yo. Bushu wanyi na Ya solo iyo. mamu wambula mjampu kauna. Mwasi azwili pa buki. Ujusanga na makuta 20 ans vumudu mamwenza kontwa. Akuti mbango ya mbula tuko mibale mobali ya sala. Tato mwanga tama kutawu. Tatazwa kimwana. Mwende mundo mwaja. Ateka tinalipa. Hadi muka shuburu la. Tango mwasi Ça c'est pas un pain. Oyo zalipa te. C'est un trésor. Oyo za bomeko. Kini koma. Boni. Tangila kutumwana. Tala. Mwana muka fois dollar. Tala bele ya dollar. Wow! Mo 2000
2020, na 2020 évitez les raccourcis. boya nzela mikuse Kwenshi bwadu bwali bwamuko bumuntu mwenza toko kozala likambo te mpo moto mosusu asali kwanga sikibanza bwali bwamuko bumuntu mwanga te kozwa nyongo te mpo moto mosusu azwi bweji bwali bwamuntu bwali mbakula to kokota na likambo moto mpo balobi mensa bwalu adam et conscience. osala likambo osukisani Deuxièmement, ya mibale ne soyez pas curieux. kozala curie te Ni voyage, ata mobeli ni subuninen, ata ndako ni malwa omona. ata makambo Kala yi mushima weba to. esimba motema Mushima weba, motema ulengi bwa, esimba alukujija nsa. kaka na liloba na nzambe. Troisièmement, ya misato soyez prompt. zala prompt Lutudu. ozala na bapolo Ujumomanya kwa kuna français bikoni. oyebi koloba lopoto Mile mingi relation ya bo. oyebana mingi Kadi ni kwa mbele nukuse. kasi nalobi na yo Zambi mutamba byonswati. nzambe aleki nyonso wana Zambi mutamba byonswati. nzambe aleki nyonso Mikunda kalo. mpe na suka Studia nzambi. lifuti na nzambe Nidi kukemesha. ekokamwisa yo Et que Dieu vous bénisse. mpe nzambe apambola bino. Alléluia, alléluia. C'est un hébreu. aza moyebele Il n'a pas étudié, ayekoli te mais il a le Saint-Esprit. kasi aza na molimo mosantu Comme tu le vois là, ndenge omoni il yo a la capacité aza na makoki d'interpréter les sons. ya kolimbola bandoto Parce qu'il était fourmi. po ete ye azalaka fourmi Kavumwanza grimace mu prison to. azalaka grimace na prison te Il n'avait pas échangé avec Potiphar. abendanaka na potifa Ni avec ses frères. ata na bandeko na ye Il va vous trahir. ntango basuli ye Bamukwata. Tangi. Wakumushufa. Mpona koboma. Kimwamba